Didiston alarme azolela. Alia akomi perturbé azoye baté nini akosala. Passé ya Kofi Olomide. Eza mama Alia. Azua Moïse Katumbi. Azua soki kashala. Mutu nyoso akozua. C'est le passé de Kofi Olomide. Nata oyo na minute toza ko solola. Preza ya Kofi eza Cindy Lecœur Olomide. Boko changer angote. Boko soani sa Kofi, boko sala ba complot po boko isa Kofi, boko sala moyen nyoso bo bo bebi sa na lobata bo bebi sa foyer ya Kofi, mais mama Alia aza le passé ya Kofi Olomide. Akende na na ba fête ezala ya Amida lelo tozoyoka azana asoki na, na na Katanga wana ezala le passé ça ne concerne pas Kofi Olomide aza passé ya Kofi divorce salema mwana ata soki azokangama na ba clash ezala le passé tokota na kilelo sikoyo soki mama Alia azalaki pena détaché déconnecté na Kofi Olomide soki azalaki pena azana posa ya kofite parce que ye mutu asenga divorce soki ya solo pena azalaki na posa ya divorce pourquoi ba mwa nzembu ya Cindy Lecœur na ba réseaux sociaux eza kotungisa ye depuis que bazako loba ozana mobali mususu ozobi mana batu misusu ça ne dérange pas Kofi Olomide. Pourquoi soki Kofi Olomide a lobby ke azobi mana na, na Cindy Lecœur bino bokomi palpiter bokomi kofinga bokomi bokomi kobimisa na balukuta na réseaux sociaux Didi Stone aussi o échoué na yo depuis kalawana soki papa na azalek penda brutal azemuta kobeta beta bato otikala jamais koloba yango lelo nde koloba po moni Didi na Cindy Lecœur azo azako akomi dali akomi ko vivre a bonté a liberté na papa na papa na yo okomi mutu a komba mutu a jalousie okomi ko zwa par on dirait yonde mwasi ya Kofi Olomide ça ne se fait pas comme ça obala ozamwa na poto soit disant so ozolinga ko mema féminisme soki o moni ke yo oza plus féministe ke batu nyonso. C'est ton problème. Total la soki okukoma okusuka nango wapi. Papa zalaki brutal, papa zalaki boy. Era zako pesa bino bakado na ndako. Era zako kozala wana comme un père parce que kozala papa eza différent na kozala père. Kozala père eza différent na kozala parent. C'est tout à fait différent. Mais votre papa toza komtomona na télévision depuis kibomwana na yo. Il a été comme papa. Il a été comme père et il a été comme parent. Parent a eu de ma responsabilité. Combien de fois attendu ici a foutu le avion qui est de Congo aller-retour. Papa a une responsabilité. Il y a la père. Il y a parent. Il y a la père. Il y a une éducation. Il y a une conduite. Il y a une salissipe. Il y a la licolo. Il y a Moussala na yewana. Et papa a une kobota. Mais koza la père c'est une autre qualité mususu. Koza la père pareil za qualité mususu. Mais yosika eloko za komona kaka. Eza parce que aswani na mama il faut comme ennemi. Na biloko wana yokanisi baba esika balati sa ko bilamba ya publicité. Na impolitesse oza ko afficher na réseaux sociaux. Eko est-ce que makambo eko changer eko bebi cela yo carrière té. Maka mususu peto sa kumona kaka likolo likolo. Didi Stone aza alarm, aza na aza kolela. Aza pena ba depression depuis que Damso atika ye. Akoma bisala sala, bisalela. Azoye bate soki asala nini. Babo ye, mama pe babo ye. Bako isika de personnes ya desbazu deception. De personnes bazana kati ya depression. Yango bozo mona na réseaux sociaux bazoye bate makambo kosala. Ekomi kobina bina. Mama mukolo ya 51 utazalaki respecté pena na communauté ako mutakobina bina asala make-up ala kisaki aliaza métisse mabe metozomo na mutasali pe métisse atie make-up ya makiage ya makasite
Sindi leke da zo leke na bouté za naturel. Me bino bozo lingate, na ebite pourquoi bozo sepela na élévation ya sindi leke ete. Pourquoi bozo sepela na ngote? Pourquoi bozo sepela? So ki sindi leke, bomoni photo, yena kofio lomide, eza kumba. Sindi leke da tje miziki ya zako yemba, eza kumba. Me bino el boza kuchia ya bino, mutazo kipete. Ere boza kucha makamuna bino bobini boke pa soki ya yaba yaba ya Amida Shakir. Mutazo kipe makamuna bino azati. Botika la jame komuye mona ata na ba poste ya Sindi Leke a poste ke asiliki po bino boza kusala. Me ye soki achi eloko, akomi eloko, bozo landela e na manandenge ya bienke, bozo komise ondire enemi na bino. Ce n'est pas elle qui a détruit le foyer. Na didiston soko bandi ko landela lokolo ya mama na yo a venir recuperer sa biso raison toza kakao a venir recuperer sa biso raison yo oza komimona ondiro l'équipe bana ya jibe na mayele na elegas na makambunyoso selo yo yo l'équipe kutu ndekono ya ya mwasi wana soki minu yo selo yo olekiye makambu oyo mama na yo asala mama ya minu. Bosi boyoka bango baza koya kuganga ganga na rezo sosyo. Mwana mwasi wana azana metrize na ye. Azako koprande ke vi ezalaka bongo. Bana ya jibe ba koprande ke vi ezalaka bongo makambu ya papa. Na mama eri baswa na kana chambre boza lakate. Oyebite purkua likambo ye komeli mama na ye. Ozo yebate. Me ozawana kaka paske okomi Didi Stone. Oko loba n'importe quoi. Oko mi Didi Stone. Oko sala eloko te. Sindi asia zui place na ye. Place yango pe place na yo te. Yo kende ko swana na mutu oyo. Damso azako bimana ye. Mutu oyo azui place na yo. Eza place ya damso. Kende ko solola na damso. Tika mama na yo abunda bitumba na ye na Sindi Lekeri. Yo zana makambo yo te. Tika batuana mi bale babunda, yo kende koswana na damso kuna. Me, soki lelo sika toyo ki boza na katanga. Bolo, baze, kokoloba, kofio lo mide baza koche malalezi. Kofio lo mide ako sana malalezi, ye mama na yo azale pase na ye. Ye, nani, kofio lo mide asia evoluwe, asana makamu mususu. Il a deja moved on. He just moved on. Yonde oza boza kotika la stationne place moko botale la kamakambo ya Kofi botale la kamakambo ya Sindi bolinga te abota deja na Kofi awape azana zemi lisusu donc Kofi aza ko sala vie aza ko évoluer bino boza kotika la na kofinga ko critiquer mwana soki ya mwasi ya mwindu nzoto makasi wana nde guya Kofi olomide eza guna bino te bino bat boza kofinga Kofi nzoto makasi. Bino na nzoto na bino ya sembe, ya pete, boza baselibate, batubayaka ko beta bino baleki, bozo waka mibali ya malongate, me o boza kofinga wana. Eske kofi aza mobali ya pamba? Aza mobali ya kalite, mobali ya reno, ya reputation, mobali respectue, sika o boza kofinga wana, akangi bino kachi, akangi bino klebo wa, boza pe na plasa ya kolobela kutu ezate. Boke ni nakatanga nanu, boke ni kumiteka. Mwasi ya split de sekanta, azoke ni kumiteka sika na nini nakatanga. Na bako sakana na yo, olingi okota mondi ya politiki, ndi mape kufingama. Paske enjuro koloba, mkolo kufungola munu yoko mama. Toze la kaka awa. Toza na tere kaka awa. Eko zona ngope mikulebeleti. Tota la soki, yon toze koloba mwoyo tika bana na poto ezate ozo bate la bana lelo komisika na kati ya bavyo okende boy ozo nga boy umone sika maîtrise de soi ezate kaka yon mutoze koloba kozala mwasi ya musicien ifo kozala baner solide lelo baner na oye katani baner na oye kwe baner oze koloba solide eke wapi lelo numero 1 kosenga divorce. Me numero 1 lisusu yako panza makolo komi lelo boye lobi kote kuna lobi okuna pe kote kuna me okomi wapi juste Valère nino za ko lakisa sika na miso ya bana na yo donc après Kofi Olomide e komi deluge après Kofi Olomide na vie na yo e komi deluge
Ce qui est sûr, mwana na yo, il faut ayeba, mwana na yo, soki nani, Didi Stone, il faut ayeba ke, makambu oyo, osala, mwasi wazalaki ava yo, ekuta ni pena yo. Tout ce que tu ici, bah, tout ce que tu as fait à la maman, à la mère de Minou, ça t'est arrivé aujourd'hui. Alors il ne faut pas pleurer. Malheureusement que tu n'es pas capable d'avancer dans la vie. Tu es stationné juste pour consulter, pour na consala pour bajeto ya pamba pamba avec la moi sur le bakate. Problème oyo il faut comprendre. Cindy Leker aza moi sur déjà bandima na famille a kofi olomide. Cindy Leker a bala kofi olomide. Donc awa po ozonga fwa na libala wana ekosimbate. Yom to senga divorce, ba pesi yo divorce. Kofi a évolué na ye azana mwasi mususu. Ya yo nini. Soki oke na mariage amida, ça fait quoi? Soki oke na katanga, ça fait quoi? C'est Congo, oyo kende pe Lubumbashi, kende soki na Goma, e kende kisangani bambanda ka tu kende porte eza polele. Tika Kofi asa la vie na ye, aza vie oyo tozo defande parce que aza légende. C'était monsieur qui nous a beaucoup donné. Il a bercé nos parents, il nous berce aujourd'hui. Sa musique continue à bercer même nos enfants. Si comme nous bosons sur ma cambodgienne, baboy soki amida, soki ni ali, ça fait quoi? Koboya mutu, aza mutu ali boso koboya. Aza mutu ali boso, Didi Stone a paniqué. Yé mutu ali boso, koza la mwana ya ba divorcé, basoraya azawana. Et puis, il y a un gouvernement ya Congo. Bana yoyo, bakena bazawana, bazotanga na poto pe lokola yi. Et loko nini ko bangi sabato. Il y a grave, il y a sikape ezati. Lelo ba Camerounais ba komi ko sala émission pona ko pesa mwana oyo di histoire conseil. Ba Camerounais bazo sala ba émission pona toujours ko lakisa ke mwana oyo aza impoli. Ezangaite Eza pe binote, eza ba Kamerouni na ba Ivoire, ba komo sala ba emission, ba za ko comprendre te ke, paske moutu nyo so ebi ke, musicien, aza la kananda kouti, babi maka, moussala education, etika la ka mingi na ba boko ya mama. Sika, Didi Stone loko aza ou la kisabiso, ne education mama apesiye. Monde mobime ba za ko tala, e sika nini, mwana ou ya zwa ki education. Éducation pour maman pesa qui soit disant ana ma pe baza ko benga me mère de la maison à sala kati musala ni ka ba makeup ba manza ka milai wana mais na monde ya lelo 21e siècle tu t'assois la maison t'amène de l'argent mbato ango baza ko sala la kabino bango ba lembaka te bango pe baza na posa ko pema bango pe baza na posa ba bona ka mutu aza ko sala ka effort pour ma quelque chose. Yango Cindy Leker azo sala effort, azo beta ka ba concert, akeboy azo ngi boy po apesa coup de poing, coup de force na mobali na ye ezala ka bongo. Bokolela ti lobby, Kofi Olomide ase évoluer na ye azek ase a move on. O bayemba yo lelo bakolo pa bayemba, je te jure bayembeli nani, bayembeli Cindy. Femme, bayembeli Cindy, banzembo yango pe ezako sala, ezako, donc banzembo yoki texte, yoki mélodie, yoki otali clip, c'est moi, eloko ya bien. Nala osuke lawa, bino batu boko, bozako finga, me verite zake, Kofi aza na mwasi lelo kombo na ye Cindy Leker Olomide, point barre.